Natuna mpe bato ebele: yo osi omona saint oyo azalaki motu te? Tangelanga saint moko oyo azalaka motu te. Mutu to babengi saint azalaki mutu na nzoto oyo. Quand il part de l'autre côté, akomi na possibilité mosusu, atiaka barobots, ordre ezongaka, mpo robot ezali kobeta beta. Papa, le noir ne marche jamais avec conseil. Faut boyeba likambo wana, étudiez votre peuple. Bato baza koseka e bakei na président Félix na cimetière soki ya John Kennedy, esika ezalaka badésordre neti na baDelvaux, bandako tu eza pembeni wana, bosombi yango nyonso, bobuki tout, bosali parking. Le blanc n'aimera jamais qu'un noir soit stable. Aza koya koinsister liberté d'opinion, de mouvement, de religion, mais chez eux il n'y a pas cette liberté. Avant de commencer, rassurez-vous que vous vous êtes déjà abonné à notre chaîne Kadiombo TV. Et n'oubliez pas de cliquer sur la cloche des notifications et de commenter nos vidéos. Merci. Ndeko papa mpe ndeko mama, yo ozovanda na Royaume-Uni to oza na ndeko na yo aza na Londres, yebisa ye libela. Agence de frais yango oyo esi eye, agence ya baprofessionnel avec des diplômes universitaires ya Royaume-Uni. Oza na nord ya Angleterre, benga biso na 074 74 80 10 87. Yo ozwami na sud ya Angleterre, benga na 074 66 70 70 40. Van ezoya ntina ndako mpo na kotika mpe kozwa colis na yo. Olingi otinda nini? Mutuka, velo, carton, biloko ya kolia mpe biloko nyonso ya ndako, pas de problème. Cafrex, otindi miliki na yo, ekomi mpe bandeko na yo bameli. Agence Cafrex ezali mpona kosunga moto nyonso. Kota na site web na biso www.cafrex.com mpona ozwa bainformation nyonso etali bafrais. Vraiment, Cafrex, c'est au-delà de l'excellence. Le 17 mai, aujourd'hui, balobi eza férié. Dans le temps, c'était que feti oyo ezali kocélébrer victoire ya Laurent Désiré Kabila, le feu président mort au pouvoir pendant le travail. Et puis après, eye kochanger, ekomi ya FARDC. Non, on célèbre les forces armées de la République démocratique du Congo, nde bacélébrer yango, ekomi feti wana. Na émission oyo tokokoka d'abord korésoudre eloko wana, toyeba soki ezali bien, ezala ndenge wana to te. Voilà, eloko ya liboso nalingi na insister lisusu en encourageant le gouverneur Gentini Ngobila ya que na Nero Mbungumbungu bocontinue, bocontinue. So bolandaki émission lelo elekaki na honorable Charles Okoto, il a dit: le président Félix a pris une bonne tangente, une bonne mesure, de bonnes initiatives et allures. Il a commencé bien son travail, mais il a peur ya maladie oyo ezalaka ya Congo, ya non suivi. La plupart du temps, suivi oyo esalaka défaut, esalaka ke bato bazongelaka toujours le même désordre. Ici, je voudrais dire au gouverneur atala lisusu. Par exemple, ici nous sommes à Mont-Ngafula, na Bakimbondo, bato batie babar na avenue, bar eza kotia makelele, on s'en fout ya ke bana mike faut balala 8 heures de sommeil, bar eza koyemba. Ekomi activité congolais mpo na mpasi na ye, aza na idée mosusu, akata bilanga te, nono, bar kaka na barue, oza koteka carte, oza kocharger pile, otie babaffle et déranger population. Tapage nocturne, tapage diurne. Monsieur le gouverneur, erreur mingi basala mpe na baoyo baleka avant yo, bakonsideraka que Kinshasa ezali Gombe, babandal, banini, bazalaka kaka place wana. Awa na Mont Ngafula, où les gens baza ordonné, bato ya baidées ya ngambo oyo bozalaki komalmener baye awa. Église, bato baza 5, baza kozwa baffle, batie likolo ya bamur, baza koganga makasi, edéranger bato. Déjà nous avons un problème ya sous-développement. Moto asali mosala, souffrir pendant toute la journée, aye na ndako na ye, il va se reposer, et non, voisin afungoli église, babandi kobeta mbunda, batie babaffle makasi na rue, bafungoli terrasse. Donc il est obligé de faire face à ça. Cerveau na ye travaillaka 24 heures sur 24, il n'y a pas de repos. Libertinage, c'est là où j'insiste encore, je dis, monsieur le gouverneur, vous aidez le président de la République, Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, na kolongola désordre wana. Naomona mosala te bainstitution oyo ezosala. Je parle des églises ya réveil, eza na désordre makasi. Je parle ya baterrasse partout. Biso tokima Bandalungwa mpo na désordre wana. Toye na Mont Ngafula, bakoti awa tozoloba. Le colonel Lili atie ordre na Matadi Kibala, bato balongwa na balabala, kotekaka na balabala, bato babanda kokombola balabala. Soin ekoti, babandi kofunda ye, baleki na batelevizio, bato babandi koganga droit de l'homme. Toza na démocratie. Je vous ai répété, démocratie pour un noir congolais signifie libertinage, libertinage signifie désordre. Bobosana yango te. Monsieur le gouverneur, coup de chapeau, continuez, suivi ezala. Mais j'insiste encore sur un fait: baketche koya ezocréer batrouble na nzela, baembouteillage inutile, parce que baza bacamarade ya PCR. Soki bouchon esalemi, batindi barobots, nzela efungwami. Sikoyo embouteillage wana eke wapi? PCR aorganizaka mpo bazala pembeni pembeni, bakoka kozwa mike mike. Je me rappelle na général John Numbi, ntango azalaki inspecteur principal et donc commissaire principal ya police et national, atiaka barobots, ordre ezongaka, mpo robot ezalaki kobeta beta. Papa, le noir ne marche jamais avec conseil. Faut boyeba likambo wana, étudiez votre peuple et c'est très important. Maintenant nazongi na le 17 mai. Toyeba, est-ce ekoki kozala congé férié payé? Pourquoi? Ezalaki d'abord baza kofêter victoire ya Mzee Laurent Désiré Kabila. Je voudrais vous expliquer en passant que ngai, moto amema ngai awa eza président Laurent Désiré Kabila. Na période na ye, on avait besoin de moi pour le 30 juin, na jour bazobimisa monnaie franc congolais. Nazala na Kinshasa na groupe na nga mobimba, toyaka awa. Le président Laurent Désiré Kabila na ngai oyo naoloba, biso nyonso toza bana ya Katuba 3. Na minute nazosala émission oyo, da Peto azoyoka ngai, da Kayinda azoyoka ngai, Espe azoyoka ngai, Badiedo bazoyoka ngai. Tous ces gens, tokoli na bango na bakabibi na Katuba 3. Ndeko ya na ngai ya Kinshasa, j'ai toujours dit merci à Laurent Désiré Kabila, merci à Mutomb Chibal, merci na bato nyonso oyo bayambaki ngai awa. Mais ça ne peut pas m'empêcher, étant frère à Laurent Désiré Kabila, de faire une analyse correcte. Balongoli ke fête ya 17 mai eza victoire ya Laurent Désiré Kabila te, mais eza victoire ya FARDC, Forces Armées Congolaises. Forces Armées de la République démocratique du Congo. Ce n'est pas une armée, force armée congolaise, force des armées de la République. Armée, ebele, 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 ebele. Ekomi journée chômée et payée. Nazotuna, est-ce que Barwandais oyo bayaki na Laurent Désiré Kabila awa baza force armée congolaise? Est-ce que Baougandais oyo bayaki na AFDL awa baza force armée congolaise? Les Burundais qui étaient entrés aussi, est-ce que ça force armée congolaise pour que lelo ezala chômé? Je ne trouve pas. Je ne trouve pas. C'est inutile. Il faut tosalaka mosala. Maintenant, le 17, bato oyo bazalaki les compagnons de la révolution ya Laurent Désiré basanganaka pour fêter. Les amis de l'AFDL basanganaka pour fêter. Parce que ce n'était pas l'armée congolaise. Voilà pourquoi Laurent Désiré Kabila, de son vivant, il a dit conglomérat d'aventuriers. Donc, je ne vois pas pourquoi ekozala chômé. Non. J'accepte encore les 17, je crois, oyo Mzee, le 16, je crois, oyo Mzee akufa, il peut, tokotia congé un président en fonction assassiné. Ça a une explication. Mais dans les 17 mai, non, non, non. Les autres disent que balongolaka dictature. C'est quoi? Ah, balongolaka dictature. Il y a Joseph Kabila le 30 décembre 2018. Pour nini eza férié te? Parce que Mobutu était dictateur, Joseph Kabila dictateur. Pourquoi va créer fête te, les journées chômées te? C'est que les Congolais bosalaka biloko moko pour plaire. Au fond, il n'y a rien. Bosalaka biloko mbangu mbangu sans réfléchir. Au fond, il n'y a rien. Donc, na préféré ba journée oyo ya Laurent akufa, président en fonction, ezalaka fêté avec faste. Le 17 ya Lumumba efetamaka ndenge moko avec faste. Niveau oyo faut tolobela avantage ya AFDL na inconvénient. Parce qu'apparemment, même les outillés historiens, soki baleki kaka lokuta, il faut ezala. Moi, je n'aime pas cette manière. C'est mon point de vue. Okomona mutu bandi, mutu mabe makasi, so akufi, okei na cimetière ya Mbenseke, bato tu ayebaka kofanda na bato, azalaki na ye bien, Nzambe ayamba ye kuna. C'est faux ce que nous disons, ça ne vient pas du cœur. Nous devons cesser d'être faux. Rentrons sur l'analyse. Quel est l'avantage ya AFDL? Ya liboso, AFDL ntango akotaki, asoulageaki peuple congolais oyo Mobutu amartyrisaki. Bacongolais balembaki Mobutu, donc Bazaïrois na période balembaki Mobutu na niveau moko très profond, très avancé. Bakomaki komituna: qu'est-ce qu'il faut faire avec ce Mobutu? Okomona akei, azongi, bakanisi awa akei elibeli, ata mosusu akobela boye, omoni kaka: "Je ne serai jamais appelé ex-chef de l'État. Eh ben, je suis avec vous." Eh, moto oyo aye lisusu. Et quand AFDL akoti, Laurent Désiré akoti, bato basantaki lokola eloko moko elongwe bango na nzoto, charge elongwaki. Avantage ya liboso. AFDL ayaki kodévelopper, kograndir volonté nationale ya bato basangana, batravailler, bakende liboso. Avantage avec Laurent Désiré Kabila na AFDL na ye, Laurent azalaki mutu ya rigueur. Laurent Désiré azalaki mpe na bamesure pratique. Ces bandits ont fait souffrir la population, tuez-les, on les tue. Et non, babiloko oyaki kokɔta na période ya PPRD, on va faire les enquêtes, on va diligenter, jamais enquête moko ekoma na suka, rien du tout. Mais Laurent azalaki: ah non, c'est un bandit, il a fait quoi? Il a tué le temps, esili, miyibi ekomaki kodisparaître. Eza avantage. Monsieur Laurent Désiré Kabila aye kotya idée et puis amatérialiser yango ya service national. Pourquoi? Parce que policier, militaire, gendarme, tous ces gens ici, sécurité, bwana boye, lorsqu'ils n'ont rien à faire, ils deviennent nuisibles. Vous avez compris cela, a créé service national esika civil aza recruté mpo asala bilanga, azala na bibwele, azala biloko pour l'alimentation, la nourriture de la population. Militaire akata bilanga, militaire asala mosala na ya menuiserie, militaire asala mosala ya cordonnerie, militaire asala mosala lokola moto nyonso, aproduire mbongo ekota. Policier azala utile, no atambolaka awa, quand il ne fait rien, il peut arriver oyo bozomona bapolicier ezokende koyiba ana mosala te azosala. Baye koboma eloko wana na PPRD. Là, c'est l'avantage ya Mzee Laurent avec AFDL. Avantage ya AFDL kokota, eyaki mpe na mentalité mosusu oyo eye kosokola parti ya mentalité ya Kinshasa oyo ezalaki mboka ya conteneur partout. Voilà pourquoi j'insiste sur le gouverneur Gentiny Ngobila a continué. Batiaka baconteneur sur toute avenue. Kinshasa ekondaka saleté ebele. Ils appellent ça ko se débrouiller. AFDL akoti, alongoli conteneur na période ya gouverneur Kimbunda. Bato baloba, bato baregreta, ville efungwama. Gentiny Ngobila, monsieur le gouverneur, son excellence, longola bango, baganga, balela, basala ndenge balingi. La population, d'ici 2 mois, akopesa raison. En même temps, luka kosala baparking mpo mituka ezwaka bato na nzela te. Gouverneur ekotisi mbongo même 1 million de dollars. Bokomi place songolo esika ezalaka badésordre neti na baDelvaux, bandako tu eza pembeni wana, bosombi yango nyonso, bobuki tu, bosali parking. Mituka eye fo ekota wana, bato bakiti, ebimi, ekei. Mais son excellence, monsieur le président de la République, basaute moto esalema. Là, vous aurez plus de raisons. Mais dans l'entretemps, monsieur le gouverneur, continuez. Arrivé ya Mzee Laurent Désiré, les Rwandais bao bazalaki na sac na ye, badisciplinaki peuple congolais. Bazalaki kokende nzela ya milai te. Beta congolais akochange. So bolandi makambo ya droit de l'homme, bamwa mindele ya basi mike mike ya célibataire eyaka wa droit de l'homme, droit de l'homme. Na observa bango, baza baaventurier, bautaka na mbongo na badefisi Congo, balie yango bango moko ya bakei pour que mbongo wana ebanda koya. Jamais okoki komona basi wana na mibali wana ya supposé droit de l'homme kolobela bavictime ya bakuluna. Balobelaka kaka kuluna oyo bakangi. Eza mawa. Le blanc n'aimera jamais qu'un noir soit stable. Aza koya koinsister eh, liberté d'opinion, de mouvement, de religion, mais chez eux, il n'y a pas cette liberté. Les États-Unis, la religion, c'est la franc-maçonnerie. La France, les Rose Croix. La Chine, c'est le bouddhisme. Inde eza na hindouisme, eza na ba shintoïsme, ça reste ça. Vous ne viendrez jamais là-bas. Oh, moi je suis ministre, je suis ici chrétien. Na kati ya bouddhisme ekoleka te. Sikoyo biso basali ba fourre-tout, tout vient chez nous. Nous ne savons rien gérer. C'est ça le problème. Et donc, Barwandais ntango babeti bachauffeur fimbo, rail esila, bato bakomofanda liboso moto moko na chauffeur. Awa tozoloba na nzela ya Kitoki-Mosi na nzela ya Mitendi, bakomi kozongisa yango wana. Son Excellence Charles Okoto alobi suivi ezalaka te na Congo, population atalaka opunir atikali lokola toza lokola banyama. Au lieu toloba na changer complètement, yo ozozela soki batiki nazongela. C'est ça nous. Mbwa asanzi azongeli ale, c'est ça nous. Monsieur le gouverneur, kende continuer. Comment na boulevard ya monene lokola ya biso 30 juin, kosupposer kosilisa nzala, oyo okoti na kati ya boulevard, biso tozoya na mituka mbango to esquive yo, okoti boye, papier mouchoir yango oyo, chargeur yango oyo, ça se fait où pour que esalema awa? Non, monsieur le gouverneur, continuez. Mzee asalela biso eloko ya bien na Katanga. Kyungu Kumwanza alobaki tolia mikomboso. Na Kasai baboyi kolia parce que le président Tshisekedi Etienne alobaki bolia yango te. Ekomaki na ngambo oyo bazolia, ngambo oyo bazolia te. Il y avait plusieurs zones monétaires. Tokomaka na niveau, l'ambassadeur Charles Lokoto venait de le dire tout de suite là à la RTNC. Mais Mzee ntango aye, abimisi une seule zone monétaire, le franc congolais. Mais ngai nayebisaka bato, parce que c'était difficile de me croire, balobi comédien moko boye, ata atangi kamwa licence aza nango wana eza nini. Nalobaki mbongo oyo babimisi na AFDL ekokende epai te, parce que euti na ordre mystique te. Mystère ya Congo oyo ereconnaître mbongo wana te, ekokende epai te, ça va ekoyungana na biso makasi. Bamonaki neti nazoloba bablague. Depuis 98 ti lelo, le franc congolais ne traverse jamais le fleuve. Maintenant, inconvénient ya liboso, Mzee akoti, il a combattu l'UDPS. Or UDPS nde alembisaki population pour AFDL aya. Mzee a combattre, c'est-à-dire il sciait la branche sur laquelle il était assis. N'eût été UDPS, AFDL n'allait pas entrer, arriver jusqu'à Kinshasa. Cessez de rêver de ça. L'AFDL entre, babandi kokanga bato ya Équateur, alors que ce sont les gens de l'Équateur, par le général Mayele, balembisaki force les phases, force armée zaïroise, mpo ebunda te. C'était une erreur, parce que Mobutu azalaki kokaba mbongo na Équateur te. Akoti na lupango, apesi mbongo oyo bazwa bandeko na nga balia batonda. Faux, atiki Équateur une province très reculée. Mais ntango AFDL akoti, bakanga bango gratuitement. C'était une erreur. Deuxième erreur, Mzee a voulu travailler avec les cousins et les amis. Les amis yango boyaki komona ba gouverneur, baministre ebele ozalaki bana ya bacamarade na ye, sans voir ya que est ce que moto oyo il peut faire quelque chose. Une parenthèse ouverte: namonaka Juliana Lumumba, balongoleki ministre, akomokolela: "Oh, papa nanga akufi mpo na mboka oyo." Omoni idée ya ministre? Donc yo ofandiki ministre mpo papa na yo akufa na mboka oyo. C'était ça des ministres oyo ezalaki ya Laurent Désiré Kabila. Ce n'était pas des technocrates. C'est ainsi que inconvénient eye kobotama mosusu eza que le pouvoir de Laurent Désiré Kabila patine, bazalaki kotâtonner. Bazalaki na programme moko te ya développement, bazalaki te na projet de société convaincant et tracé. Il n'y en avait pas. Bazalaki so balamuki lelo, sala awa, basali, balali, balamuki lobi, sala awa, basali, balali. C'était ça le problème ya AFDL. Et il y a eu beaucoup d'abus na bango nyonso bazala koloba swahili. Ekomaki neti vengeance. C'est pas Laurent qui a demandé de faire ça. Les gens qui l'accompagnaient, bato to bazalaki koloba swahili, bakomaki bachef. Esprit ya vengeance. Je félicite Félix Antoine Tshisekedi, le président de la République. Il dit: pas de chasse aux sorcières, pas de tribalisme. Erreur ya pouvoir ya AFDL ezalaki trop régionalisme, régionaliste et tribal. C'est ainsi que les gens de l'Est se sont retrouvés beaucoup mieux que les autres. Et puis Bandundu ye se retrouver mingi parce que Pierre Mulele. Batetela na Kasai nde baye kokota ebele parce que Lumumba. Et les autres ne se sont pas retrouvés. C'était basé sur ça. Ezalaki erreur ya pouvoir wana AFDL. Et les gens ont souffert. Les gens avaient peur. Oyoki moto alobi swahili, oyebi déjà que place oyo balingi basala boye. Jusqu'aujourd'hui, vous allez trouver d'autres swahili batonga, bayiba balabala ya leta, basala bango eloko te. C'est parti de l'AFDL et puis continuer na PPRD. Ils ont continué à faire le même mal. Inconvénient mosusu ya AFDL ezalaki Mzee Laurent akoti à s'autoproclamer président de la République, c'est pas mal. Il était à la tête de ce mouvement. Il a chassé Mobutu. Mais il ne pouvait pas directement koboma parti politique ndenge abomaki. Il y avait moyen de parler avec les partis politiques, créer le statut de parti politique portant organisation de partis politiques. Au lieu ya kogérer pays na acte ya transition ya 003, il fallait kokende mbangu kozala na constitution. Mais Mzee a dirigé comme ça. Alors Mzee a continué toujours ya kobanda kolaver bamosusu en disant qu'il y a les bons membres ya MPR et les mauvais. Mbala moko bamosusu babandi koloba bien que Mzee, c'est l'homme providence, Mzee, c'est ceci. Alors Mzee Laurent asalaki attention te. Bato wana baye kozonga malembe malembe, ase retrouver que na AFDL bao bazoloba ebele, c'est comme le feu kanga bongo, baye kokota na AFDL. Quand Mzee meurt, batutu ya MPR balongwe AFDL, batransite na CPP, baye kokóma na PPRD. Cela veut dire, vous m'excusez, donc bato wana balongwe na AFDL, baleki na CPP, baye kosuka na PPRD. Je voulais dire que Mobutu balobaki babenganaki, ekomaki formalité. Bato ya Mobutu na esprit ya Mobutu eye kozonga par ces gens ici du MPR avec le même méthode. Et puis soki botali ntango bakomi pembeni ya président Kabila Joseph, même méthode Mobutu azalaki nango, les mêmes slogans, les mêmes stratégies nde bapesaki ye. Ils ont appris au président Kabila à être dictateur. Ça, c'est une erreur qui est partie du pouvoir de Mzee. Ti lelo population ebuna makasi mpo eloko wana elongwa. Et donc Mzee, nalakisi bien oyo asalaki, nalakisi na mabe asalaki. Mais pourquoi bokonzi na ye eyaki kocompliquer ye? Bapopulation babosani ye. Na moment ya carburant ekomaki difficile kozwa, bakomi koluka alongwa, alongwa. Ti Mzee akufi, babandi lisu kolela mingimingi. Tolingaka koyoka te des grands esprits illuminés qui vous expliquent des choses. Erreur yango. Mobutu asala stade Kamanyola parce que alingaki abeta coup ya makasi dans l'ordre mystique. C'est que azalaki koprévoir koumela. Il s'est associé au bouddhisme. Construction ya liboso babandaki wana, lisolo ezalaki wana. Bose rappeler ndenge nayebisaka bino ya Palais de la Nation. Les Noirs entendent, oublient et ça passe. Stade de Martyr, place nyonso wana ti RTNC, cimetière ya bato, bakoko na biso bazalaki wana. Il n'y a pas eu négociation na monde spirituel pour que basala baœuvre ndenge basali wana. Kokende ti zamba ya Vikilongomba, kokata mponga biko ya boye, esika Bova, bozobenga Bova, RTNC, zamba tu wana, cimetière ezalaki wana, ezalaki na bapuissance ya makasi. Na côté Martyr, babomaka bato wana par pendaison. Na Mobutu, makele esopanaki place wana. Il fallait ezala normalement place mémoriale. Mobutu, pour prouver qu'il est mwana wa yemo Sese Elombe, basololi, basali stade de Martyr comme étant un temple oyo kobanda koleka bato baya kovénérer ye. Basalaka mystique place wana. Maintenant, les gens ne font pas attention. Atongi RTNC lisusu mpo bato bayembaka, bakumisaka ye. Ce qui va se faire au Martyr sera filmé, diffusé à la RTNC. Botala vie ya bato ya RTNC, combien bakufa na RTNC, des morts mystiques, maladie qui circule, parce que négociation spirituelle esalemaka te. Stade des Martyrs, il fallait voir le grand maître Étienne Tshisekedi, comment il agissait. Les gens ne comprenaient, ne voulaient pas poser de questions. Pourquoi Étienne Tshisekedi n'avait jamais demandé de faire un meeting au stade des Martyrs? Il savait. Koleka na stade des Martyrs eza na conséquence ebele. Vous allez me demander, baéquipe ya football ebetaka kuna, ainsi de suite. Faites des analyses. Mais nga na oloba makambo oyo, au moins naza na maîtrise kuna na kati, je vous dis comment ça se passe. Le président Etienne Tshisekedi, meeting na ye na Pongabi, meeting na triomphal. Il a refusé d'aller na stade de Martyr. Ce n'est pas que baboyelaka ye yango. Donc faites attention na esika wana. Maintenant, Laurent Désiré Kabila ye mbangu mbangu ake na Martyr, bomonaka résultat, et la défaite est partie de là, parce que négociation moko te esalemaka na bilima nyonso ya place wana. Bozwa yango bajeu te, mbongo ya franc congolais. Jamais il y a eu la concertation des morts et des vivants, parce que le mort et le vivant constituent une nation. Yango wana franc congolais eza kotepatepa. Soni Kafuta akɔtaka na stade de Martyrs, asala yango avec grand succès. Bolanda lisusu parcours, comment ça se passe. Sikatenda Nehema est passé par là. Diomi Ndongala aleka place wana. Botalaka makambo nazosignaler bino, bolanda suite. Mais vous allez dire, comment Mosengo ozotenir? Bon, wana na koloba te, hein? Peut-être so bolandi mpe ye comme ça, peut-être vous allez voir ce que je suis en train de dire. JB na Wera banégociaka mpo batondisa stade wana, mais ntango. Je ne sais pas si c'est Koko Rubenga ou qui, ayaka koyebisa bango: nazofuta bino chaque mutu 50 000 $, 50 000 $, bobeta na Stade de Martyr, na filme spectacle wana, nafutisa, nabanda koteka. Baboyaka kozonga. Bosala na bango émission, boboyaka mpo ya nini? Bakoyebisa bino: oh, kofutama bona. Non, l'argent était là. Botala ebele baleka na Stade de Martyr kosala eloko wana, suite ezalaka nini? Le football peut se jouer sans problème parce que Mobutu, même si alingaki akosa, mais c'était un stade de football. Na oyo tobengi maloba ya kobimisa bato ya football, bako koloba: bino bilima boza awa, toza na problème na bino te, biso toye kobeta balle mpo stade oyo eza ya balle. Baa na raison, eza ya miziki te, eza ya meeting politique te. Stade de Martyr, bolekaka loyenge te. Espace tout wana ti RTNC, il faut un jour cérémonie esalema ya makasi pour que baproblème wana ekita. Bozwa yango bajeu, botiki kaka boye. Même baravin mosusu bootalaka ravin mai, vous expliquez non mingi mingi. Est-ce que il y a mariage spirituel entre bakoko bakenda na biso tozali? N'oubliez pas que l'homme se nourrit ya substance na élément corporel ya homme comme lui. Bato ntango bazokufa, bakotaka mabele, corps na bango ese décompose, epesaka ke mabele ekoma bien. Baloni biloko ya kolia, biloko wana elie nzoto ya bato, biloko ekoli, moto abuki, alie lisusu. C'est un mouvement cyclique, il y a une communication avec bato baza koseka bakende na président Félix na cimetière soki ya John Kennedy. Eza jeu te. Les blancs savent ce que signifient les morts qui sont partis. Natuna mpe bato ebele: yo si omona saint oyo azalaki motu te? Tangelanga saint moko oyo azalaka motu te. Mutu to babengi saint azalaki mutu na nzoto oyo. Quand il part de l'autre côté, akomi na possibilité mosusu, babengi ye saint. Tokutani mbala ya nsima. Ndeko papa mpe ndeko mama, yo ozovanda na Royaume-Uni to oza na ndeko na yo aza na Londres, yebisa ye libela: agence de frais yango oyo esi eye. Agence ya baprofessionnel avec des diplômes universitaires ya Royaume-Uni. Oza na nord ya Angleterre, benga biso na 074 74 80 10 87. Yo ozwami na sud ya Angleterre, benga na 074 66 70 70 40. Van ezoya ntina ndako mpo na kotika mpe kozwa colis na yo. Olingi otinda nini? Mutuka, velo, carton, biloko ya kolia mpe biloko nyonso ya ndako, pas de problème. Cafrex, otindi miliki na yo, ekomi mpe bandeko na yo bameli. Agence Cafrex ezali mpona kosunga moto nyonso. Kota na site web na biso www.cafrex.com mpona ozwa bainformation nyonso etali bafrais. Vraiment, Cafrex, c'est au-delà de l'excellence.